Donc, l'initiative de a gouvernement pour stopper, avancer Rwanda. Donc, c'est l'ordre général, l'amour et qui est le plus important. vont mettre mais... soki monguna aye ifo tobunda nan tobetannmonguna pacee soki toswani biso na biso makambo mosusu tokosolola yango enfamile donceamile m soki monguna aye abotoli biso mbokana biso aviole bamama na biso biso nde tokosoufrir yango aolobi keno basala nano na gouvernema po bakende kobundela province bakende kobundela mboka na biso ya république démocratique du congo mi eloko ya kokamwa lenéraama oyo yaardece à la il y RCD, à Goutikou, à, à Bloqué, à Maimai, il y ya Rivière Moutambala, il y ya secteur, dans le même secteur de Moutambala, euh, donc entre la Rivière Moutambala, entre dans le village Malinde na le village Atanga, où ils sont à 12 km de la ville de Baraka, euh, na la ville de Baraka, centre alor nde euh, bamaimai balobi bayebisi general ramake biso toyetek, po, naku, bundana, yu, paske, toye te mpona kobunda na yo parseke toyebi ki yo ozali firde c oza kosalela mboka ma pesa biso nzela toleka na biso tozokende na biso ogroup ekotikala nano na kamanyola bamosusu tozokende tinorki mpona kokendekobundela ekolo po mboka na biso eza agresse par le terroriste randa ouganda oyo baza komibenga m23 baza souteni par les force delaac selo général amor wlliam ya kotomba auti mpe kodenonse yango oyekolobayngoa ndengeoyeiois amoi alobaki ke message oyo ekomela bakonzi na kishasa ye aza na bezoin te ya kobundana guvernema ye azali na bezoi ya kokende kobundana m nde banguna bayeikoagresse mboka biso nabisobakongole tokoki koyokana amais tokoyokanaana monguna te paee selo ya kotumba alobi ke mboka oyo komplicité moko monene ezali mpona kotala oakokata mboka na biso après avoir kostope bango awa maimai eboyaki kobeta masasi po anik te mai ya kutumba legenral lekomanda ya kutumba alobi ke abengi bakongolais bazala vigila parcekue komplisité oyo eza komplisité moko monene oyo banyarwanda na kominté international basali mpo na kobundela mboka epi abengisi gouvernema yakishasa koyebisa yango ke arme ezali deja infiltre na este ya mboka awa soki bo, so bozomona ke bamilitere bazobunda te ezali mpo bamilitere ebele baza deja infiltre basombami deja na kati ya maboko ya nemi nde ya kotumba alobi ke gouvernema kongolais etelema et efungola et miso o so, uh, me basangana babundela mbo ekolo ya mboka makambo mosusu bakoswa na nsima me oyo yanano oyo ezoya na banyarwanda ifonano ezala stope envri hey, dire mesher compatriote populatio ebele ya territoire de fize bakamwaki komona ndenge banyarwanda donc ndenge gouvernema azwa kobloke eh, maimai ekende kobunda te tandiske maimai nde bazwa kobundela mboka mikolo nyonso oyo esika tozali awa na este mboka, bakuki, ba mboka ba oyu, ba mboka, ya mboka mei eloko ya kokamwa eza komona koma guvernema bakoki kobloke bana mboka bamampinga ya mboka oyo balobaki ke ifo bamundela mboka vrime eza eloko moko ya kokamwa biso nyonso tokamwaki nango tolobaki koman explike makambo oyo donc tokomaki wana ndeko maye ya kokoma meme ezalaki te donc ezalaki

bamaimai bazalaki na pls omo ya dsa moto oyo ezalaki ememaki bamaimaiea te bamataki ya ofele ezali ya kofuta po bato mosusu balobaka n bazaa a bazo kofuta na ndenge bato bafutaka pikofuta yango mbongo eutaka wapi soki olingi oyeba nani afinansaka maimai tuna nson afinansaka guvernema guverneme akendaka kosenga mbongo epai aa aelabore babige na ye na makambo na ye wana oyo soki ozwi, ozwi repons, yeba ande maimai ezwaka eh, financeme na bango Men, nos encouraeo imen orceparioe rceare o baa kobundelambokalet de la rpublie tokozala amais baingran te namosalabanamboka oyo baza kosalela biso ya kobundela mboka don nabengi e bapopulatio nyonso ya iv ebosana e, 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 e Les 14 manifestations, les pour Nako retrait ou bien départ, et y assez kosengaka guvernemet congolais ebeta banyarwanda oyo baza kobenga na kati ya nkombo ya m23 epui informatio mosusu toza na yango no, oyo akokamwisa na réunio monene oyo ezalaki na nairobi ya bachef détat maor donnousétio reprsenté par ntrhe détatmaor gnallgnrlciwwe bayokanaki lisusuebakotisa isusuare ya m23, ya aac lisusu na kati ya kongo tandise populatio eza koboya nde yango toprofite oyo na mikro ya la v du kivu ndeokotuna hiwehef deétat major général kotuna ye koma ye akoki kokende lisusu kosignye biloko population elingi donc sprene cen'est pas la pour les peuples bayebi tekeno population emonaka eyokaka donc etushaka situation nyonso oyo ezo koleka

ezali la voie di kv 45 arobas jmlocom bisika nyonso bozali bokoki kobenga biso mpo na kosoutenir mpe mega na bino meme in dollar po tosomba m bamega todeplace mpe todeplace bato mersi mingi na kobenga biso merci